Congo ya tata ya mwana pe tata mulimu santu. Lelo ezali nkolo mine oyo ebo tombe kene 4 janvier l'an 2024. Mingi ya kobakisa ezali mosusu te mpona biso baetudiant to baelève pe to finaliste pe na biso bamandome soki mokolo oyo ya 24 janvier epesemelaki biso na kokanisa mai malekaka na 1960 na le 4 janvier tolani manse na matei pe na badiscour ndenge euti kotangama soki tata molimu mosantu na nzoto ya papa Simon Kimbamutyangani apesi biso mokolo oyo ezali na ntina koloba ete na bango nyonso misato papa Kisolokele, papa Lialunga na pe papa Lialinga kontima devoir bazalaki na yango ete kolakisa biso bokoko ndenge ye moko papa Simon Kimbamutyangani alobelaki na biso yango na mokolo ya lundi oyo ezalaki na le 1er janvier maloba na ye na mokili mobimba na biso bakimbangiste na banon kimbangiste te tolanda bokoko bokoko nini tokoki kolanda oyo ya tata Simon Kimbangu ye moko aza koyebisa biso ntango nyonso ete olobi ya kala loba pe ya sika lobi ya sika loba ya kala soki totali malamu bana Israel babandaki komata na Yerusalemi to Jerusalem 3 fois par an oyo biso pe balingomba tata Simon Kimbangu bapapa ntango bazalaki tobandaki komata 3 fois par an afet oyo ezalaki ete na ntango wana na le 6 avril le 12 octobre pe na le 25 décembre ntango tozalaki na noel oyaka kasi eye komonana kete na ntango wana biso bana mingi tozalaki komata na Yerusalemi te yango papa mwambanza yango atika biso na l'an 2001 atikeli responsabilité nyonso wana epai ya papa Simon Kimbamutyangani ya komatisa lingomba mobimba na Yerusalemi toyeba Yerusalemi pe surtout biso bajene yango aye kokabolela biso bafete ye moko papa mwambanza yambo akoka kotika biso na l'an 2001 wana abandaki na faki ndenge tokolobelaka ngo ntango nyonso na le 6 juin pe ayebisi na papa Simon Kimbamutyangani maye matikali yo nde okosala organisation nyonso po ete mokili mobimba ekoka komataka na Yerusalemi surtout biso bakimbangiste surtout bajene ya solo banda ntango wana papa Simon Kimbamutyangani akaboli mouvema nyonso biso nyonso bato na bato na date na bango mpona komata na Yerusalemi koya na Yerusalemi nini ndenge bakoki kotangela biso na papa de la ville
kuyapo yepo la ukoko, ukoko nini? Karakter, oyo ya malamu, oyo elingami na miso ya kaka Nzambe. Ayeko katsete, mabondeli pe misala, pamate, na makambo nyonso tokozalaka na yango, mutu moko kaka kosilaka biso solution, ezali nde kaka Nzambe. Nzambe na biso nani? Papa Simon Kimbango. Leloyo, na ye moko, Papa Simon Kimbango, kianani. Yagonde, loboye laka, awa. Kuluwa leloye te, tubanek na na fete, oye zali ya leta, oyo, emona niete, leloyo, toye la ba yezite na biso e bele, bisope toza na kati na misala kasi tozwi ngomba ya komata awa na nkamba Yerusalemu ya sita kolobaki ezali ferie na pe na leta awa na RDC na date ya le 4 janvier malimale kaka na 1959 oyo male kaka na le 4 janvier 1959 baminyele kambo balobaka ete oyo biso tobongisaki po te likambo oyo esalama te kasi esalemi donc ezali kaka nguya ya tata Nzambe. Nguya ya tata Nzambe na ndenge nini? Likambo oyo toyebi yango malamu eke soki Papa Simon Kimbango ayaki kokangama na 1921 na likambo mosusu te parce que pona kokanga motu fo kaka cause ezala cause parce que Papa Simon Kimbango alobaka na bamindele eke bino kokokende biso nde tokotikala na mboka na biso likambo wana ezalaki motif na Papa Simon Kimbango po ete bakoka kokanga ye po ete akolongola makanisi wana na biso bato mwindo to deklare independance ya moto mwindo nzoka nde Papa Simon Kimbango koya na ye kolo Yesu atindaka ye te kende po ete oya kosilisa kolongola mpasi ya moto mwindo lokola ezalaki na spiritualité Papa Simon Kimbango akokaki koboya te. C'est comme ça que a qui qu'on s'engage dans le Cambango était faut kaka na la dans le Cambango na landa parce que le Cambouana est outil et pas ya la Tanzanie. Papa Simon Kimbango yango akangama c'est vrai la histoire mais les batata batiki les disons la réponse septembre 1921, à Tango Aouti, dans Banzansanda, l'ingé à Komaka, Awa na Gombe Lutete, Bana, Bazalaka na classe, na mouvement Wane, Monanaki, Bana, Bazalaki, sur la posta, et à Kotanga, et parce que, par monie, qui est la spiritualité, Manso, Bazali Kosma, à Kimati classe. Mais Tango Aouti, na Gouakimanda, Apo kave, e Papa Simon Kimbango alobi na bana. Bozongwa, bokende kokota na baklasi. Bokende koyekola, oyo eza Papa Mindele. Donc, kolobaki te na tango wana mingi, bayebaki kotanga te. Kasi, bokende koyekola kotanga. Koyekola kotanga, lelo soki totali mingi. Tenge loba de la ville, aouti konobe la yango, ete tata, azali ya kotanga te, kasi azali ya bozwi makasi, bozwi wana azo zwi lango na nzela ya commerce, na nzela ya commerce, esuka yibi kotanga te, moye atya ba intere ndenge nini azwi ba marchandise atya intere moye te. Fo aluka kaka moto. Oya yebi, otanga, oyeba yebi,
Puissance spirituelle, on a ma monakinani, ata Simon Kimba. Et si Kawalande, papa Simon Kimba Mkangani, dans le 1er janvier, l'an 2024, alors il a dit c'était Tolanda Boukok. Boukok, il a dit que papa Simon Kimba, il y a des gens qui ont protégé Bisson. Namasu. Dans mon malégaka, dans le 4 janvier 1959. Ndenge, on a dit le discours, et que dans le 4 janvier 1960, il y a un débat, et là, c'est la discours, à l'ingomba, il y a un Simon qui m'a dit, il y a un immense, il y a un le discours, il y a un moment, il y a un salabis. Il y a un tangele, il y a un toyoki. Et paninga moussous, il y a l'objet de fin, du monde et qu'on a l'an 2024 au-dessus, l'an 2026 de 31 d'Oyoki. Mais, en 1989, papa, d'autres ont la tangwana et que, malubaka que la midi, un jour, la midi, et vous à la fin du monde, bah, tout le monde s'est retrouvé, nanda,
position nini à cause de là. Merci Bisso, Bakimbangiste, Tozali, Bana, Oyo Balinga, Mipoya Tata, Basi Bayebisa Bisso Mans. Ce qui est trop tard à l'éloyo, Papa Simo Kimbangiangani, Azabotou Nabisso. Donc, mon ami, ce qui est là, la ratelki. Mes chers amis, je m'excuse déjà, je vous présente mes excuses. Il va me dire Tata Nzambe ye moko kaka. Ba yebi moko loana. Donc, biso ba kimbangisa. Donc, biso oyo tozali kolanda liloba Tata Molimo San. Tata Simon Kimbang, lelo da Tata Simon Kimbang kyangani. Tozala na bobangi te. Tata Molimo San, Tata Simon Kimbang kyangani, ala kolobe te. Ndai swa ekozala pongi ya mukolo misato mukolo wana pe eyebanite yango azakote ya biso tozala pre na makambo nyonso donc kozala pe toi na miso ya Tata Nzambe kolobete kolanda mibeko tango nyonso na 5 mois papa balubaki. Le loyo, biso nyonso. Donc, comme il y a un malade, il y a un autre. Sauf qu'il y a un médecin. Le médecin a consulté. Il y a un milieu de bâtisse. Il y a un tchéliyo, mi beko. Vous voyez, on s'en est à l'issoussouté. Vous allez qu'on respecte très bien. Vous allez qu'on parle. Eh, ce qui n'a pas dit, le médecin n'a pas dit. N'a pas besoin d'aller sous-souté, n'a pas beaucoup. Mais Tata Nzambe a tiré des missions. On a une tozo banga, mingi, mi peuple Nzambe te. Nous allons pour banga, pour mi peuple, oyo, pour médecin, pour aller pour sacrer la mission. Yango, chapitre, on a yanda iswa. Ezali, Nzambe pe Ezali. Pendant 1971, la tango a toujours lié à combien? Le papa s'est pas bien mis en Nzambe. On a évité ceux qui jetaient qui, pour aller wana, ou bien, dirigeant, Nizam Fumu Kobabo, Petra Onso, la Yeswa, qui est-ce Kobabama, Bessa Kemba, Yapayelem, Fakipe Ayeba Kanzembo. Entre-temps, Tosozenga Papa Katembo, Ayak, Otangi Labiso, chapitre 1, avec Papa Mbaboya, chapitre 1, Oya, fin du monde. Donc, pour dire et que tous à la nabobangite, ils sont ma cambonnance, à Tata Moli Monsanto, na papa Simo Kimbangu, ba msomanso si ba bongi si la biso. Papa qui sont lokele, papa de Alungana, papa de Ngena Gotima, si ba yebisa biso, maso nyoswa. Ce qui coral mouke yibiangote, faki. Dutila. Mutombe ya diatila, ndinga se ya mbokela, ya sisa kembo mianzala, ndinga se ya mbokela, ya sisa kembo mianzala, ya landa Yesu na temba ninu. Mutombe ya diatila, ndenga se yambokela ya sesa kembo mianza ya landa mfo muna teemba ninu ya waye mboka za mendi se yambokela ya waye mboka za mekela. Mutombe ya diatila, ndenga se ya mbokela, ya sesa kembo mianza, ya landa mfo muna teyemba ninu. Mutombe ya diatila,
Ninga se yambokela ya sesa kembo mianza yalanda Yesu na temba ninu mutombe ya jatila ninga se yambokela ya sesa kembo mianza yalanda Yesu na temba ninu Fumu Yesu wasakuti lensilo singiza musu ngamba ninu ngiza mfumu kwa babo yetwa onto tulaiswa kese kwa bakubama basake mba kwa yele mvu suivant toko kakolobela ezali mokanda ya matai Chapitre 24, toko banda kotanga na verset 36. Matthieu, chapitre 24, verset 36. Esika ezali kolobela kaka tatande mutu ayebi mokolo oyo akosilisa likambo. Meme ba ange bayebi yango te. Pona la iswa, esika papa apesi biso ezali misat tokotanga esika moko kaka. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 50 à 54. 1 Thessalonica, Thessalonicien, chapitre 4, verset 15 à 17. Apocalypse chapitre 20, verset 1 à 6, Tozongeli. Matthieu chapitre 24, verset 36. Pour la résurrection, to lise quoi to la iswa. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 50 à 54. 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 15 à 17. Apocalypse chapitre 20 verset 1 à 6. Tokotanga na mokanda ya matai. Soki tomoni kotanga ezali boye na Matthieu chapitre 24 verset 36. Elobi boye. Kaka nzambe moto ayebi mokolo ya suka. Verset 36. Moto moko te ayebi Mokolo tongonga makambo wana ekosalema. Ata ba angelu ya likolo, ezala kutu ata mwana. Kaka tata ye moko, moto ayebi yango. Mokolo wana ya mwana ya moto akoya, makambo ekosalema ndenge esalamaka na tango ya Noe. Liboso ete mai eya kodindisa mokili mobimba. Batu bazalaki kolia pe komela, bazalaki kobalana te mokolo Noe akotaki na masuwa. Bazalaki kokanisa eloko moko te. Te tango mai eyaki pe ebomi bango nyonso. Eko zala bobele ndenge wana tango mwana ya mutu akoya. Soki mibali mibale bako zala na elanga. Bako kamata moko pe bako tika mosusu. Soki basi mibale bako zala konika ble. Bako kamata moko pe bako tika mosusu. Bokenge la malamu po mokolo mokonzi nabiso nabino akoya boyebi yangote. Boka nisa nanu soki nkolo yandako ayebi tango moyibi akoya nabutu. Akolala te, kasi akosala nyonso po, babu kandako na yete.
Yango wana bino bozala kana ekenge tangu nyonso pambate mwana ya moto akoya na ngonga oyo bino boyebite. Toke na mokanda ya bakolinto. Tolobaki mokanda ya bakolinto tokotanga na chapitre 15 verset 50 tokosilisa na 54 55 kotanga ezali boye bandeko nalobi boye nzoto na biso ya bomoto ekoki kozwa esika te na bokonzi ya Nzambe. Nzoto oyo esengeli kokola ekoki kozwa bomoi ya seko te. Nazali koyebisa bino sekele moko. Biso nyonso tokokufa te, kasi biso nyonso tokobongwana. Yango ekosalema na mbala kaka na mokolo ya suka. Tango kelelo ekobeta. Pamba te tango kelelo ekobeta batu bakufa bakosekwa pe bakozwa nzoto oyo ekoki kopola lisusu te. Nzoka nde biso batu tokozala na bomoi na tango wana tokobongwana. Pamba te nzoto na biso oyo etangama kokufa pe kopola. Esengeli ebongwana po ekoka kokufa lisusu te to kokola. Boye na tango wana Nzambe akokotisa makambo oyo ekomama. Nzambe asi alongi liwa esili. Yo liwa okanisi olonga libela e liwa wapi bibundeli na yo ya kozokisa bato. Bibondeli na yo liwa nde masumu pe mibeko moto epesaka masumu nguya. Kasi topesa Nzambe merci pamba te ye asi alongisi biso na lisanga na nkolo na biso Yesu Kristo. Yango wana bandeko na ngai ya bolingo boti ya molende po bokwe ya te bomi pesaka tango nyonso na mosala ya nkolo boyebaka ete pasi oyo bomonaka na mosala ya nkolo ekokende ya pamba te. Na kombo ya tata mwana pe tata moje musant batata na bamama bapapa na tango oyo bazali kobomba lisusu likambo te. Avant tokota na ebandeli ya mbula oyo tozali presque na basanza oyo nyonso elandani po tokoma na fin ya 2023 bapapa bazali kobimisa makambo ya makasi oyo esengeli ete mondimi nyonso oyo azali vraiment na susi ya kobikisa molimo na ye akozala lisusu na badistraction te. Kala mingi te papa arapele biso likambo ya doctrine ya Jésus Christ 3 siècles et 25 ans po eyebana na mokili mobimba. Me ya biso siècle moko kaka etamboli 5 continents nyonso bayebi kombo ya papa Simon Kimbangu. Nzoka nde na kati ya Biblia balobi likambo yango avant suka ya mokili eya. Il faut kombo oyo etambola mokili mobimba bisika nyonso bandimi bazali bisika nyonso batu bazali na mokili bayeba kombo ya nkolo Yesu bayeba kombo ya tata molimo kusanga papa Simon Kimbangu tolobelaki yango la fois passé. Mikolo eleki papa ayekoyebisa biso ndenge nini papapa bakendaki kotumba Sodoma na Gomora balekelaki epai ya Abraham basololi na ye
na ndenge bazalaki pe Abraham azalaki kotuna mituna tolobelaki yango tosali rappel na ndenge bakendaki kotumba Sodoma na Gomor na tina ya masumu elekaki mingi lelo papa ayeko rappele biso alobi makambo oyo bato bazali koloba nkolo akoya mokolo boye soka ya likambo ezali mokolo boye bozala kaka ya kobongama bozala kaka ya kobongama ezala ba ange ezala ye moko mwana azali koyeba te ezali sekre ya ye moko tata kaka nde bapesi exemple balobi soki mokolo ndako ayebi ete moyibi akoya koyiba akolala lisusu kongi te po baya koyiba ye te likambo yango ekoyela biso briske nde papa aranvoye biso na 1 Corinthiens chapitre 15 likambo ya laiswa biso bakimbangiste ndenge papa azali koyebisa biso tokoki kozala surpris te puiske tozali prepare mpenza malamu mikolo nyonso bapapa bazali kolobela biso na ntongo balobi na pokwa balobi bolingo mibeko misala bolingo mibeko misala ezali korenferme makambo nyonso na kati soki totosi nde kobika na biso wana kuna na Korinto bayebisi biso to ete mokolo ezali oyo cleron ekobeta bato mosusu likambo yango ekokuta bango nano vivant bakufa nano te me ntango clero wana ekobeta na baye bakufa ça ne fait pas longtemps papa ayebisaki biso liboso ya residence alobi motu nyonso esika bakundaki nzoto na ye akosekwa kaka na esika bakundaki nzoto na ye yango na bokoko na biso ndenge papa auti koloba doctrine kimbangiste bakoki kokunda motu na basimetere mibale misatu te ndenge papa apekisaka likambo wana ayebi ete esika bakundaka motu nde esika akosekwela mpe ilfo alata nzoto oyo azalaki na yango elongi oyo azalaki na yango oyo yango nde bakoyebela ye papa ayebisaka biso ndenge wana me soki bazwi manzaka bazwi basuki na bilamba bake kokunda na 2e simetiere 3e simetiere akosekwela na esika nini motu ilfo azala na simetiere moko baye bakufa kala bakosekwa ntango cleron ekobeta baye bakozala na bomoi na ntango wana changement ekozala mbongwana ekozala transformation ekozala nzoto oyo tozali na yango ekozala yango lisusu te tokozala na yango ya masumu me tokogarde kaka elongi na ndenge tozalelaka me nzoto moko incorruptible ekoki kobeba lisusu te ekoki kokufa lisusu te wana nde likambo bapapa bazoyebisa biso ke likambo moko ekosalema na mokili banda mokili ebanda likambo wana nano esalema te désolé mes amis c'est la ratelki nous avons le faisceau depuis une campagne à Nouvelle Jérusalem quelquefois on a un souci des réseaux donc on va devoir patienter toutes nos excuses pour ce gêne bana yango papa azalaki koyebisa biso ke motu moko te nano akota na likolo likambo tozelaka nde yango wana ezala baye bakufa kalakala bazali awa na Jerusalem bazali kozela kino motu ayebi sekre wana kaka ye moko tata motu ayebi ezala mwana ezala baangelo ezala biso nyonso ndenge mangomba mosusu bazali koloba ekozala na date boye ekozala na mokolo boye tolanda yango te me tolanda oyo papa azali koyebisa biso na mokuse tosuki wana na tiki maloba na ndeko na ngai po akomplete oyo etikali na kombo ya tata mona pe tata molimo santu ndenge tolandi bachapitre oyo papa pesi kobanda Matayi chapitre 24 soki tobandi na 32 mpe na 36 1 Tesalonika chapitre 4 13 à 18 1 Korinto 15 50 53
On a tout le paquet de 1 Thessalonique chapitre 4, 13 à 18. Et puis, et mon essai, il y a Yohan chapitre 20, banda verset 1 à 6. Mais le cambo que vous souka dit, qu'on a na verset à souka. Na chapitre à matin, il n'y a pas pour tout le bas. Chapitre 24, un colonier sur le bas qui ni ne posa le manatan ou yasuka. Soko bandana verset 1, tikuna na suka, batrouble mumbulu, bitumba, makambwe bele, polingwe kuzalate. Alonde ba yeko li batumna kinkolo yesu. A metango, makambwe ne kusala matango nini? Alo vieta na keke amine, ebongo na tango wana yoko zalesika nini? A pesa ki adres na ye, na chapitre 24, tuutu kotanga, na verset 28. Alobete esika ebembe kozala ne bingondo ikoyanga esika wana wana ndenge na kozala na place wana na kanisi papa Simon Kimbangu ndenge atikira kiti sibane misatu moko ayebisa kete na tiki yo na Yerusalemu sinzi dikino na koya kokuta yo alo papa de Lunga na kanga na tiki laki na Yerusalemu à l'âge de 5 ans ndenge apesa kadresi na ye. Et ce que Bembe Kozala, ne bingondo bi kuyanga la place, ne bokuti la ngai place wana. Alo awa nankamba, papa de Lunga na ganga ni kopanda age de 5 ans, atiki biso na age de 85 ans. Kaka nesika oyo e Bembe Zali, tambola na mokili mo me place ni ne Bembe Zali, oyo matela ka mokili mo pimba, soki nankamba te. Nenkolo Yesu, nakoya yelbosu, kuna lobela kete, natango wana, boye kola pona nzete musuke. Soki bamoni nzete musuke. Papa yemisa kipesa teza nzete ya sanda. Na tango ilanga bakasa nyoso kwei. Abandiku imisa bakasa nike nike. Boye kutango mbule kumipenike. Alor kino pe. Soki bamoni ete makamboye muna nakate. Oye yoka nakate. Ibandiku muna na boye bite tango epoki. Alojete ekeke oye kolekate wana nkolo se mutaza koloba. Kino makambo yeko salema. Likolo na lola yeko lekakase makambo na yeko lekate. Ndena transis kuna lojete na mokolo wana meba angelo ba yebite. Eza la mwana a yebite metataka kamutu a yebi. Wana nde sekre zali na plaso wana. Pasa soko tale na Jean chapitre 10. Verset 30, nkolo saloba kete ngayi na tata tozali moto moko. Matoko takuna ezate, metozali akobongama. Alors, na 1 Thessalonica chapitre 4, 13 à 18, Paul alobaki, na bato yubazana kondima mokelo kola basadukai. Pase kondima basadukai eza difera mingi. Basadukai pandima kate kelise kwezali. Que ba angelo ezali to mulimo ezali makandi makate kondi me pa ya ba sadukai ezali te tango na zanda bomoyi malamu na lia na mela na sepela na sepela sanzutu na ngai soki na kufi na ngai esili nde tango mate yone kote la kibandini polo komila bango mokanda alobete tala bozala nelikia te bozala nelikia te lokola oyo bazange kondima. Na tango na soke koki, nkolo yuso kopesa ordre na mkwenja baanze banjelu, akopeta mundule. Na tango akopeta mundule, ba uwe bakufa, bakusekwa. Uwe bazana kumoyi, nde bakonetwa, bakukuta na nkolo na mapata. Uwe tetoza la libele na libela. Na kolinto kuna yeko lobelete, mkolo wane kozala alenku dei. Donc, bouetti kakalis bouye makambo changé. Trois jours ya pongi. Papa fou molongo dengenda kunti malobakete. Na tango wana tokola la pongi. Même nzinzi. Même avion. Même ndeke. Si ke koutio donc vraiment okangami pendant trois jours wana. Alors, ne pour la lobakete. Tango ne le kamone ko salema. Bakouf ne bako sekwa. Bakoula tanzoupe pour la kate. Et puis, biso batu toko zara na pumo inatango wana, nzuti bako change yango. Pasengene toza kolo ba,
nkolo sa lo bakete so lo so nazate ko yete sabino kat na bino ba mususu ba kokufa te kino ba komona ke mona mesu donc ndenge to zali po ba mingi bazana bilaka oyo wana ke akokufa te ba kutena serikali te ba kuna kubake ne kufunda ye makambo ya komona na alo tangu makambo ya komona na wana zali bana bilembo donc ndenge nzuto ye polaka e kolata nzuto ye polaka te bangwa na tangu basekwe ndeto kutene na bango. Alors, on a mon Seli, chapitre 20, nini balobi kuna, tangu le kambwa neko salema, kufa ezame bale, kufa ya nzutu na kufa ya mulimu. Soki okufi na mulimu, ma kufa ya mulimu ezali, liwa ya masumu tangu tozali kosala masumu oza kokufa na molimo ndenge tolata ke sake na le 24 décembre 1992 tolobakete oya kozongela kufa oya kozongela kufa oya kozongela kufa liwa wana soke za lakaya nzoto mbele tosila biso nyonso mbele mutu moko azali te sale ke zamele conscience mbele ko nyonso bapekisa biso soke ozongela tangu mubeko moko te soko bebi sata mopeku mokote wana liwa ya nzutu mesi koyo e wana liwa ya molimo mingi nenge tozali boye tozali dende kotelema na molimo deja tojate alo mokolona tango ya kozala bato yo wana bakozala bloke oyo bakufi na molimo akozala bloke oyo kaka basa kotambola na mibeko nde bango bakosekwa ata okufela ki na mai, ata okufela ki esika nini wana, tango wana soke kokiro, bimi mo bimba, kata ndenge tu sali boye. Mena kuna, sekre nini alobake ne mone seli. Donke bato yu bako sekwa, na liwa ya liboso, donke bako umi la mila, kwete ba sepela, panda mila. Oyo nyosu ba frodero wana, deja baza bloke, mwai ba sekwe zate. E kwisi me abisengu ya mila, donc comme on a kaka mota ko sala n'importe quoi mais oy bana bilembo moya bungeza te sima ya mila satana parce que satana ko sala bloqué mais sima ya mila bake ko fungula satana boyo nyosu bakoye ko ina bisengo ya mila satana ko loku tabango donc directement amen bango na le felo parce que tale na chapitre 20 verset 11 kuna kuna nde mkolo sa lobe la kete na tango wana soke koki tatanza ambia kiti na espase oyo mesa babuku mebale tango bafunguli babuku wana siku bazako penga mtu na mtu ni makambo ya salaka ekramo bimbe bimiko banda tango bande koyeba kosala masumu makambo nyoso emona ni alo tango lande filme nyoso wana yomo komune kibo siko za kukende wapi nafuna kende kakawa lifelo wana niliwa ya mibale me oyo nyosu baza kutambula na bolingu mebe msala kubanda oyo bakufa tibiso batoto zalipo yu natangwa na soke kuki kwa seple zali donke liwa bakubwa kango na lake ya moto wana nde batu ya bana tatasi moki mbango bana bile munde kwa seple kwa zala donc sengo na biso zali na ndayiswa wana mokolo yebanite metozale ya kubongama na bolingo mebe kupe misala wana vraiment sokto za kutambula ndengo wana tozala sir mwa mokendenge papa pesi biso na kumba tata mwana pe tata mbuli musala merci papa pasteur pour vous pour zonga na bimesika yango nzembo oyo biso soki nayebi te soki na korale ya baetudiant oyo papa Simon Kimbangu yangani alobi na biso ete tozala na confiance na ye faites-moi confiance kotala na nzembo wana na kosala na bino bokokoma boye ezali promesse wana
disonance, et surtout que tu es étudiant. Tu es étudiant comme un grand professeur. Mais tu es en défense, tu es en technologie, tu es en science, tu es en mais la force de la Bible, c'est la Bible. Quand on a dit que nous avons une Bible, c'est le minime. Quand on a un coco de la Bible, un coco de la Bible, papa, c'est moi qui bango, à l'obacini. Et moi, ici, kawana, papa, c'est moi qui bango, au kangamanaye, au basalakinaye, baleri. Et pour ça, la ressource, nini. Ah, manso, potala na Bible. Dengeza na gana, komo dento tela na mama kimpa vita. Mama yo kei, pasi toko tika la na yango, toko sala nini, ah, manso, volo baraka komo ya kimpa. Yabo papa papa balubati. Ba Bible na biso o ya kala kala tutikate. Ba Bible o ya kala. Parce que la Bible est comme Ming, c'est comme la Bible simplifiée. La simplification, ça dit peut-être que la carte de la Bible, aucune de la chance, aucune de la technologie, mais tu es pas petit dans la promesse, et que Dengue, papa, c'est moi qui m'a dit, tu es dans la Bible, tu es dans la Bible, tu es dans la Bible. Papa, tu es dans la Bible, tu es dans la Bible. Invention, tu es dans la Bible, tu es wana ba invention e banda ko boma susu batute andenge nini mituke zali ko boma patena ba accident atangwa na mituko to kosala accident ko sala teke ko boma preno l'exemple malembe malembe na tangu ya kala ba avion e zala ki passe soko to ki ko mata avion donc ko koma to ko komate vaincre ou mourir asi siko to koma na ba avion o e komi sophistiqué. Assurance, les amis. Les insuffisants sont vraiment rares. Nous avons la prophétie de la papa Simon Kimba. Et puis, nous avons la tata Simon Kimba. Et nous, tout ça, nous avons tout le monde qui se préoccupe de la Bible, de l'eau, de son yonso. Nani, nous avons un téléphone. Nous avons un examen. Nous avons un téléphone. Nous avons un téléphone. Donc, on a une facilité. La carte téléphone, la Bible est en anglais. Mais la Bible est recommandée qu'il y ait un bancor, un coton, un batata. Donc, tout ça, la molende, moi, la moko, moko. Tout ça, la canne, la Bible, la bison, la bandana. Surtout, la bison, tout ça, par étudiant, par élève, tout ça, pour apprendre, mine, la carte de la classe. Donc, défense, la bison, ma casse, les alligacs, la carte de la Bible. La classe, pour ma Bible, c'est un peu difficile, mais là, pour que vous ayez une question à poser, tant que vous avez une la Bible. Ce qui vous a une difficulté à porter la chapitre, vous allez vous conseiller à papa pasteur, pour recourir à papa pasteur, à papa évangéliste. Les camboises ont la Bible, les uns et ce qu'ils donc, moto asila katepo na kuyekola esa disoni teke ah na ebi chapitre wana tena kendo yoka soni grand grand pasteur boye na kendo kutuna muninga chapitre boye esa soni te faites moi confiance je vous rappelle que l'on est en live de Mkamba Nouvelle Jérusalem s'il vous plaît. Et moi, confiance, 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 et
C'est vrai, nous avons la mingi et pas tata Mori Monsanto, papa Simon Kimbangu Yangani. To silisi bakelasi, to zanaba ma plom, misala des alité. Kasi nanzemo a l'oubete, to fa la confiance naï. Batunyon so bako dirige mondo yo. Bako luka, bako mananka. Bako mananka mba, mefo bazala pe, na ba conseye, ou ba travayer. Ou ba zanda kat na kompani na yer, ou ba zanda kimbangist. Ou ba kome maye ao. Oko ye bate. Eko zala lokola, ngonga ike. Nenge ba papa pasteur ba kotange la kabiso. Bisolo ya namani. Namani, alaki mukonzi munene ya basoda, azwa mi malade. Me, oyo, ayibaki yelu selemi. Ogole misa biso, wakatembo ya kananu yomo. Doko la liseki, me papa simo kima unjanga, azwa pesa kiso promesa, zambi ya kokosa kate. Manso wana ndoga lomitso na nzembo. Kukuzo wango. Kukuzo la realize. Kukuli misa biso mongasi eki. Kukuzo kende verbe disoter. Me manso. Eza nango. Kukuzo nango posa. Kukuzo nango posa.
soki totali malamu soki papa Simon Kimba Mpiangani alobi na biso tozala na confiance na ye pamba te ye moko azali komona mingi tobotami na lingomba tokoli na lingomba totangi na kati na lingomba kasi tozokomona ke tozokende konuna oyo bidaka bapesaki biso eza kokokana te tobandi kozonga nsima tokotala technologie science ndenge eza kotinda biso tozali kozonga nsima koloba ete bidaka mpe eumeli atikana meka nano nzela mosusu mpona kokende komeka ngonga mpesi ekoki wala opere nyonso tozali te tozali te ya ndenge wana tozali ebele ya wi tosala confiance na ye oui papa na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu esika papa apesi biso po ete totanga ezali na deux rois chapitre 5 kobanda verse ya liboso kosilisa na verse 19 histoire ezali mwa molai tolobi deux rois chapitre 5 verse 1 à 19 kotanga ezali boye titre elobi Naman moto ya maba abiki. Naman azalaki mokonzi monene ya liboso ya basoda ya mokonzi ya Siri. Mokonzi ya Siri alingaki ye mingi pe azalaki kosala ya malamu pamba te Yawe alongisaki ba Sirien na mokolo na ye. Naman azalaki elombe solo kasi azalaki na maladi ya maba. Nzoka nde mwasi ya Naman azalaki na mosali moko ya mwasi oyo basoda ya Siri bakangaka na bitumba ya Israel tango azalaki nano mwana moke. Mokolo moko mosali yango alobi na mokonzi na ye, soki mokonzi na ngai Naman akendeke epai ya profete ya Yawe oyo azali na Samari, ye akokaki kobikisa ye na mbala moko na maladi ya maba. Naman akei koyebisa mokonzi ya Asiri makambo oyo elenge mwasi ya Israel alobaki. Mokonzi ya Siri azongisi, kende epai ya mokonzi ya Israel na mokanda oyo na kopesa yo mpo na ye. Naman akei amemi bakilo 300 ya argent, bakilo tuku motoba ya or pe bilamba zomi ya fete apesi mokanda na mokonzi ya Israel. Mokonzi ya Israel akomaki boye, natindeli yo komanda ya basoda na ngai Naman po obikisa ye na maladi na ye ya maba. Tango mokonzi ya Israel asilisi kotanga mokanda, tango asilisi kotanga mokanda yango apasoli bilamba na ye pe alobi, ngai nde nazali nzambe, ngai nakoki koboma moto to kozongisa ye na bomoi. Ndenge nini mokonzi ya Siri atindeli ngai moto oyo mpona bikisa ye na maladi ya maba? Bomoni azali kolokela ngai bobele makambo. Profete Elize ayoki ete mokonzi ya Israel apasoli bilamba mpona likambo yango, atindeli ye maloba boye: mpona nini ozali komitungisa? Tinda moto yango epai na ngai boye akoyeba ete awa na Israel profete azali. Bongo Naman aye na Sharet
naye pe bampunda naye atelemi liboso ya porte ya ndako ya Elisee. Elisee atindi mutu moko ayebisa ye boye kende kokwea mbala sambo na mai ya Jourdain, bongo maladi na yo ekosila pe okokoma peto. Naman ayoki kanda penza pe alobi, nakanisa kiete profeti ye moko akoya liboso na ngai, kobondela Yawe nzambe na ye, akotia loboko na ye na esika maladi ezali. Ponabika, kutu bamai ya abana na ya parpar oyo ezali na Damas eleki bamai nyonso ya Israel. Soki na sokoli kuna na koki kobika te, bongo abaluki pe akei na kanda nyonso. Kasi basali na ye bakusani pene pene na ye pe balobi mokonzi, soki profeta tindi yo eloko moko ya pasi, olingaki kosala yango te? Bongo po na nini oboyi kokwea na mai po obika? Naman akei akwei mbala sambo na mai ya Jourdain, ndenge Elisee alobaki pe maladi na ye esili, nzoto na ye ezongi lokola ya mwana muke. Sima azongi na bato na ye epai ya profete, atelemi liboso na ye pe alobi, sikoyo na yebi ete na mokili mobimba nzambe mosusu azali te, bobele nzambe ya Israel. Yango wana na bondeli yo mokonzi, kamata makabo oyo na yeli yo. Kasi Elisee azongisi na kati seleka na kombo ya Yawe ya bomoi, oyo ngai nasalelaka ete na kozwa eloko moko te. Naman atie molende kasi Elisee aboyi. Naman alobi lisusu, lokola oboyi makabo, pesa ngai nzela nakamata mwa mabele ya Israel oyo bampunda mibale bakoki komema, pamba te nalingi lisusu kopesa mabonza ya kozikisa to ya kolia na banzambe mosusu te, bobele na Yawe. Kasi nazali kosenga bolimbisi libela na Yawe, pamba te tango mokonzi na ngai akotaka na ndako ya nzambe na ye na remo pona kosambela ngai, nasengeli kofukama elongi na se esika moko na ye po asimbaka ngai na loboko ngai, wana Yawe alimbisa ngai pona likambo yango. Elisee azongiseli ye, kende malamu, bongo Naman akei. Na kombo ya tata mwana pe tata molimu santu, batata na bamama, ndenge touti koloba bapapa bazali komibimisa polele polele baza kobomba lisusu eloko te, toyebi yango bilaka oyo wuta kala na bane 60, 70, 80, 90, tozalaki kokanisa keza penza musika po banzembo ezalaki koloba yango. Bapapa bango misatu pe bazalaki koloba mikanda pe tozali na yango, bapapa bazalaki kolobela makambo oyo. Kuna tozali kokende lingombe kotikala kaka moko, mokonzi ya kozala moko, nzambe moko kaka nde tokosambela mokili mobimba. Ezali likambo ya kala tokanisaki ezali soki na basiekle combien, nzoka nde yango yeye kokuta biso lelo. Likambo oyo papa alobi histoire totangi yango molayi boyoki yango na babible, bokolandela yango kolanda na bandako tozoloba na mokuse. Mokonzi wana azalaki na maladi, solution ezwamaki te, me mosali ndenge papa alobi na nzembo oyo bayembi ya fete mwa confiance, kaka bakimbangise nde bakolakisa batu nyonso ya mokili mobimba nzela ya koyana nkamba esika nzambe azali. Kaka ndenge tolobelaka yango mbala mingi na Zakari chapitre 8 verset 23, oyo elobi ete
Bako luka moyuda basimba ye na bilamba na batu zomi. Ete toke nde nabino toyoki ete nzamba zale epai nabino. Le kambo wana, erupa ki epai nabango, eye epai nabiso. Bako luka bakimbangise bisika bazali. Po ba mema batu wana nyonso na nkamba. Bako nzinyonso yo bako dirije mokini. Na katre kwa dimon, ilifo baya kozuwa pouvoir awa na nkamba. Papande mtu wako banda kotinda bango. Awa istuario ya naman, ndenge tolandi. Nzambe soki aponi, aponi, soki apesi, apesi. Pouvoir oye zalaki na Israel. Ndenge tolandi yango, profeta zalaki kune zalaki Elise. Tango mokonzi apesi mokanda na naman komanda ya basoda na ye. Aye akuti mokonzi ya Samari kuna aye bisi apesi mokonzi ya Israel kuna. Ye akamu ya lobinga na za nzambe te. Na kosili samalaki oyo ndenge nino oye zali provokasyon. Ndeba yebisi ekete, awa mosali ya nzamba zali, profeti ya nzambe ya zali, Elize alobi tinda ye. Tango akei, makanisi na ye zalaki ete soki akomi na residence, esika profeti ya zali, akobima, abonde lapona ye, akisimba simba ye bisika zali koyoka pasi. Atindika kamalobake, akende kosokola na Obenit, mai ya Siloe, mai ya Jourdain. Ndenge kuwa resilaka na Israel kuna mai yango yango yotoza nango mai ya sima, mai ya nkamba. Nzambe alongolaka kuwa nyoso kuna biloko nyoso yake awe pa na biso. Tango batindi yeke kendo sokola kuna na mai set fwa komanda koye bakaka basoda ndenge bazalaka atomboki. Alobime toza na ba mai ya minene koleka awa mai nino yungayi na koyako sokola na sala voyage mulayi na ya awa kuna kosokola mai. Ba conseiller, ba collaborateur, oyo ba tambola ki na ye. Kaka ndenge papa alobi, ba conseiller, ba yebisi ya kete. Sala nano ndenge mutu ya nzambe alobi. Namani ake ya koti na mai set fuata la nzoto na ye, sembe sembe loko la mwana muke. Pouvoir spirituel. Pouvoir wana yangonde bango ba bebisa kikuna, eye awe pa inabiso. Nde sika mokili mobi baba koya koluka, Nouvelle Jérusalem esika, Nzambe tata nzambe mwana nzambe mulimo musantu bavandi ba papa bazako bomba te bango oyo ndenge bazolo bakolo banyoso yango wana bazako loba mokili mobimbe ezali na maboko na bango oyo bango bakolo bayango ekosalema ndesi koyo na mana yeko remercier Elize azwi bakado ndenge amemelaki ye Elize alobite na kozwa te atiki na suite kuna bokomona deuxième titre mosali ya Elize Kombo na ye Geazi, protocol. Aye ko landa tangwa muni bilamba na bakado ya arjan oyo ba memaki na olo wana alobi mbongo yo maena rati ya mwezade. Tango na mana bangi ko zonga na biloko na yakende, Geazi ake ko landa mbangu. Alobi mokonzi atindinga alobi toza na fed, abosa na kipesa ye biloko wana. Neba pesi ye biloko nyonso wana zongi na yango apombi. Batata na ba mama, ba papa bazali batute baza banzambe. Ba yebi makambu nyonso toza ko sala ya kopomba na masumu ya oyo tozo sala na biloko ya pamba pamba. Tango Geazi azongi, Elize atuni ye, makambu nini yo sali, oye loko te. Mbala moko malaji oye zalaki na naman, ezwi Geazi tia yaki kukufa na yangwa bika kili susu te. Papa, tosuki nano wana na komba tata mwana pe tata mwili kusama. Merci papa. Kasi oya memaki na mani mwana wana prisonnier tango azonga kesika bakofanda kana ye na mani. Position ni komaki sikoyo na mosali wana. Merci papa. Mwana mwasi wana oyo conseiller oyo akidaki Naman azalaki na pouvoir ba pesa ki ye respect ba kumisa ki ye pe kuna esika bazonga ki balobi il faut to sambela kaka nzambe ya Israel kaka ndenge toza kozela elaka oyo mokili mobimba ba kosambela kaka papa si moki mbangu nzambe tata nzambe mwana nzambe mulimo musa o bilaka ezali ndenge wana kuna na Israel ndenge toyoki Kozonga ya naman balobi biso nyonso toko sambe la kaka nzambe ya Israel. Mama oya pesa ki ba konsei wana na komanda ba tombola ki ye. Akoma ki mokonzi munene na respect. Abanda kwa nkadre batu na likambo munene oyo ye asala ki pona kosunga na ba konsei ya malamu
na exemple ya malamu azalaki na yango pona kondima na ye elateli evandeli elobeli esaleli eye kobota mbuma kitoko mwa muke yango na po. Merci Baba Pastor Rogozo Bana. Tola na kaka promesse oyo papa simo kimba unjanga na pesi biso na nzembo wana tozonga simake. Patata amonya somisa papa kiso bapele. Papa dia lunga na pe papa dia ngina kuti. Na maye oyo mazalaka na le 4 janvier 1959. Bamindele mingi bakimaki. Et regret na bango to tiki ba compagnie ya minene minene awa na RDC. Kasi baye ko swali kanisi, baye ko mona papa kisolokene, baye ko mona papa yangenda. To tiki li bino ba compagnie o union so na biso. Kasi to tiki li bino di belate, bolo ki la biso ba ya confiance o e baza ba kimbangiste, pwede batika la kongere ba société na biso soki mboka eri independance eke na sima tokozonga wana tokozala susu kofanda libela awate me tokokoma bato na biso bino wana bokotiki la biso na bakompani wana bakokoma nde ba partenaire na biso. Salam à Guinée. La station Mingi, où ils ont acquis à essence, ils ont acquis à Minelewana, à Yakapa, à Papa Yangenda, à Kinshasa, à Papa Yangenda, à Ponaki, à Montem, à Madame, à Kimangis, à Bandimi, à Pessa Bangu, à Station Wana, à Komaka, à Gera, et Souka Souka, à Tikilaka Bango, à Bela, à Station Wana. Ma compagnie, vous soutenez de l'obéli en monde, ex-Africa. Nan, mon sous, la moue monagé, ma kibaniste, ma tondaga, et belé, pambate, na tangoana, la minéle avant bakima, ba yé, na papa, au pèse à l'issou, batamote, ma malam, batka la gossine de la vie sur la société. Oh, y'a la gana sucrière, na kuilu mongo, tata moko, y'a la gana papa mpou, y'a la gana. Simple caissier azalaga caissier général et na banane pour ça la caisse kula mais caisse nyoswana amindele batika bango pai na ye ye azuya mo bongo nyoswana amemiango na ndaku na ye asaleli mbongo wana te akombi yango ti bamindele tango bazongi papa papa alubye keto ke ngotara nanu na kuilongongo kuna tango wana mbower bek tani société ayoko tala tata wana kimbangiste batoni mbongo nyoso esi bayibi bendenge nina rubite mbongo na nino nyoso ndenge botika ekotikela ngango ezali bakeko tala kese na mbongo wana atakutu infante alongolaki. Ah, on dit que tu as commis par terrain, tu es cassé, tu as tué, tu as libéré le rôle de toi, tu as la société. Si, ayaki kolemba, tatawana tlaki toujours ma sécurité, ou bato, kilongongo ba yibi malam, tatawana papa mkou koukina. Bini, basali, confiance, tabaki maniste, le 4 janvier 1959. Yango papa, Fumalongo, papa Simon Kimba Utangani, Alingi Biso, la jeunesse, ma jeune, papa Simon Kimba, dont soit habitude, wana, yamalam. La tangwana, papa Sio, ou yébiki, et sa liaï. Papa Sio, te, balbi bomba, bomba. La gotokanga makaka, nakat, na volingo, libe kope nisala, au combat, tata, wana, bimbe mosa. Amen. Amen. Mes chers amis, nous étions.
Je ne dis pas du verbiage creux. Faites-moi confiance. Mes chers amis, merci pour votre attention. Nous sommes en direct d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem. Vous savez qu'aujourd'hui, on est le 4 janvier de l'an 2024. Mais nous, dans le cadre du Manombé, la science que Tata Simone Kimbangu nous a disposée. D'ailleurs, vous avez suivi son oracle ce matin. Papa Kimbangu, depuis le 6 avril 1921, date à laquelle oui, commence l'action ministérielle qui consiste à restaurer l'humanité de son état premier, nous avons une science qu'on appelle Manombé, le savoir. Vous savez, le mot science vient du latin scientis, c'est-à-dire savoir, ou mathéma, ou mathématicus. Donc, voyez-vous, et si donc, en ce jour, un premier jour de Akoune, parce que oui, Papa Kimbangu nous a donné un mot de calendrier, parce que le calendrier que nous utilisons actuellement, c'est le calendrier qu'on appelle généralement, qu'on appelle grégorien. C'est-à-dire, c'est une décision du pape Grégoire qui avait décidé que on va commencer à compter à telle date, voyez-vous. Ainsi, or, nous ne sommes plus dans l'ordre de Catholicos, nous sommes dans l'ordre de Tata Kimbangu. Et Tata Kimbangu, dans son ordre, c'est le 6 avril 1921, le jour de l'an du Kimbanguisme. Donc, dans le cadre du Kimbangu Muna, donc le mode calendaire de Tata Kimbangu, ce jour, on est le premier jour du mois d'Akoundé. Nous avons fini le mois de Vila hier. Aujourd'hui, nous sommes le premier jour du mois d'Akoundé, qui correspond donc au 4 janvier. Et le 4 janvier, en fait, comme on dit, avant de parler de choses nouvelles, on parle de choses anciennes. Donc, choses anciennes, en ce qui concerne le calendrier grégorien, c'est la date où, en 1960, Papa Diengien Dakuntima, le structurant, la deuxième forme de Tata Kimbangu ici-bas sur Terre, celui qui a organisé et structuré cette institution divine venue des cieux, l'église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, c'est fut un 6 avril 1921. Ainsi donc, Papa Diengien Dakuntima, un certain 4 janvier 1960, décida de créer les écoles kimbanguistes. Parce que ça, il fallait apporter le savoir. C'est-à-dire qu'il fallait qu'il concrétise les propos de sa première forme physique. Quand il rentrait de Mbadansanda, Papa Mbadansanganzila, celui que j'appelle souvent, je suis le chemin, la vérité et la vie. Papa Dialungana, deuxième disposition, dans sa forme physique actuellement, Papa Menza André Kengani, Fouamanza, l'a signifié tout à l'heure, que, en 1921, Papa Simon Kimbangu, rentrant de Mbadansanda, à Ngombe Lutete, c'est là-bas que les jeunes enfants venant des écoliers, vous ne voulez plus repartir en classe. Le papa Simon Kimbangu dira, allez-y, faire les études, c'est important. Viendra un temps, vous allez prendre la place que de ceux qui viennent nous gouverner aujourd'hui, celui qui avait qualifié les peuples ici du monde de ténèbres. Donc, papa et maman, c'est une date anniversaire. 1960-2024, donc, depuis que papa Diengien Dakuntima avait mis en place les écoles kimbanguistes, donc, pour que ses enfants, que les kimbanguistes aillent apprendre le savoir, donc, la science. Or, Papa Simon Kimbangu, voyez-vous, dans sa troisième forme physique, ce matin, il a dit sa divinité. Il a dit le Manombé, Manombé, Manombé. C'est-à-dire, prends toi qui demande. Parce que Manombé pour les Noirs, la manière noire, d'accord. Mais en fait, il y a un sens premier de ce terme-là. Manombé, il y a le mal, ça veut dire prends toi qui demande. Nous prenons, nous pleurons, nous demandons à Dieu. Mais Dieu nous a entendu. Il est venu sur terre, physiquement, Dieu le Saint-Esprit. Les trois glorieux sont descendus sur terre. Le ciel était resté vide. Et même physiquement, ils ont visité la terre. Voyez-vous, Papa Kimbangu, 1er 1887, le 12 septembre, il foule le pied de la terre du sol de Nkamba. Voyez-vous, il prend forme parce qu'il veut mettre fin aux pratiques que de celui dont nous étions victimes du coup d'État à l'Éden. Et Papa Kimbangu commence le ministère en 1921. Et ce moment-là, donc, à 34 ans, il commence le ministère. 34 chiffres 7, c'est la perfection de Dieu. Et vous? Et donc, avec lui, c'est trois déclarations, c'est trois mangis qui l'ont accompagné. Évidemment, lui-même, il faisait un type, parce que la première déclaration du 12 février, il dira, qui est solo qu'elle est, ça s'est révélé. Ce qui s'est révélé 2 ans plus tard, ça s'est accompli que le Christ est revenu de nouveau sur terre. Papa Dialungana Tengani, Fumulzaïsu. C'est lui qui nous a donné la parole tout à l'heure. Ce qui a dit là, qui nous a dit le mot tout à l'heure. Faites-moi confiance. Je ferai de vous des personnes qualifiées dans tout le domaine. Je ne veux pas rajouter parce que nous avons bien entendu ce que nous a dit Tata Nsongenzi là. Chers amis, ayons confiance en Kamba.
Nous n'avons pas pu se déplacer en Kamba parce que je suis un Kobazaï. Kamba guest house, you listen to me. You are in London, in UK. You should do something better because you in UK, Mandombe, you will come to Mandombe, you will come in UK to give you, talk about Mandombe, the scientists. Our father, our spiritual father, our leader, spiritual leader, the Holy Spirit, our father, Papa Simon Kimbangu said to us now, nowadays we got late because nobody, many of our Kimbangs don't want to learn the Mandombe. Mandombe is our sciences. We should know, we must invent, we must complete this word about our well-giving, well done with this word. We got Mandombe nowadays. Donc, papa révérend ou maman révérend de Nkamba guest house, vous nous écoutez, vous nous regardez sur le Wolangaï. Mandombe, vous avez l'ordre de comité. Vous s'organisez, vous avez l'ordre de comité. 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 Vous avez l'ordre de. Nous avons tous les capacités nécessaires pour pouvoir enseigner parce qu'on a été enseigné par le maître. Lui-même, Tata Sebagamano, le docteur. Je vous ai mis en image sur mon compte YouTube. Je vous ai rappelé notre tournée qu'on a fait dernière, qu'on avait fait à l'époque en Allemagne, en Belgique, au Portugal, en France. On a fait une tournée européenne avec Paul Bellagio. Hein? Donc, nous devons. Le Mandombe, Mandombe. Je vous remettre la vidéo encore de papa révérend pasteur de la ville de Nkamba qui a dit que c'est le Mandombe qui donne du retard de l'homme. Mais pourquoi il donne du retard? Le Mandombe donne du retard, oui, parce que nous voulons pas prendre le Mandombe. Tout le monde a le Mandombe, tu sais. Nous avons le Mandombe, c'est qu'il y a trop bimisa. Puis pour moi, Bélage, on peut pas se faire qu'il m'a envoyé Bélage dans Mandombe. N'yalou zazo le mouéne, n'yalou, le vangila biabio, le vouidim founou, ou actif matériel. Papa Zéomon, je vous souhaite un très bonjour, une belle fête de la science, parce que c'est le jour de la science de Tata Kimbangu, la science de la nouvelle civilisation. Voyez-vous? Donc, bien des choses à vous, juste bon, un bel après-midi. Et tu me veux, donc, Papa Kimbangu, je ne sais pas si Papa Kimbangu qui est derrière le compte de Ngamba, de Nkamba Guest House, je sais que c'est le Royaume-Uni, la Grande-Bretagne, à Londres, me veux bonne année, bonne année, j'ai vu ma soeur, ma consoeur, Maman Fifi Luyola, Maman Esika Ozali, bonne année Yango. Hein? Monsieur Papa Daniel Matusosanga, qui est Sosanga? Matusanga, Maman Tata Sibori qui est Matusosanga. Tata Matusosanga. Donc, bonne année Yenge Yina, Yenge Piao. Donc, Banka Mouzela, nous vous disons, Maman Fangisa, mais vraiment, Papa Makina Mayaou, bonne année, tu me veux. Voilà. Ainsi donc, Papa Kimbangu est clair. Nous avons été bénis, nous sommes bénis, nous sommes bénis d'une manière continue. Approprions-nous de ce qui est nôtre. Ce qui est nôtre, c'est quoi? C'est le Mandombe. Il dit bien, Mouna Pakundungu, Mouna Pelekete. Voilà, sans pourtant tirer en longueur, je vous dis un très belle soirée. Que Papa Simon Kimbangu soit toujours avec nous maintenant et à jamais. Au nom de Papa Kisoloke Lukelo. Je m'excuse, c'est mon réseau qui me fait confiance. Ah, mais c'est, voilà, c'est le lien, la musique. Ah, excusez-moi, voilà. Donc, suivant donc, là c'est la parade qui va s'apparaître, hein, le Kamba, le temple de Papa Fouamba, ça va sortir du 7 homme de Kamba pour aller prendre les honneurs nécessaires. Et puis, voilà, je vous dis bonsoir et à très bientôt, comme il dirait. Et bête bien, tenez, tata Mwanda Villa, tata Simone Kimbangu Kanganyo, yeah! Voilà, bonne année, c'est mon honneur, à bientôt.